Bonjour la famille, toujours Gilmas Nakatia, ba analyse qui toko. Toti kotala. Bato ba monaki ba monaki. Je pense que pe batunyos ba monaki déjà ba vidéo na ba photo o eza ko circuler na réseaux sociaux. Ya bana mususu ya kofiolo mide o ya bimisi pona soirée ya Noël. Tomoni mwana na ye liboso Minus Miss Univers. La fille qui a fait vraiment valoriser le Congo sur le plan international dans le monde. En tout cas, Batuba Lobby, Basali, Bémission, Ebele, Ebele, Pona Yango, Tomoni côté Alia, Alia Zoko Kalisu Souté, et là, on a quand même la bino émission, il y a analyse, et ça, côté surtout, il y a beau maman, côté chaleureuse. Ya ki akeyante ya Cindy Lecker au hasard bongo la femme légitime ya Koffi Olomide pona kota na makambo vraiment na kati na avec toute sincérité na je vous remercie ba bino ba tunyoso boza bozala ki wana pona kotala ba émission yo na sala ki concernant makambo oyo et puis bino tout boza kotia botia ki ba j'aime en tout cas je suis fier de vous na ba oyo ba s'abonner pe Siko yo pona makambo, en tout cas, je suis fier de vous. Et là, on a kolobaka kabo continuer à soutenir. Place yo ebomoni ki eza bien. Surtout, ba makambo, o tozo memela kabino na ba réseaux sociaux. Soki bo sepeli nango, en tout cas, merci à mingi. Eza ko lakisa ke, tozo ko pesa bino pe ba analyse moko ya bien. Alors, bino batu bo fingi, boza koloba, bo fingi nga mingi na réseaux sociaux pona ba analyse na sali. Na lingina tu na bino. Depuis que ex ya Koffi Olomide Alia azala Alia pendant ce qui plus de 25 ans bafana na Koffi bola ki sabiso ta photo moko esika Alia aza ko sangisa bana bola ki c'est parce que Alia Koffi Olomide aza personnage public maman Alia aza moins c'est personnage public to moni Cindy Lecker moi si o yaza nanu ya mobeso aza ya sika na na vie ya Koffi Olomide aza capable ya kofanda mesa moko na bana ya Koffi Olomide simplicité ya boy mama o yaza na emotema ya koyamba bana nyoso ya Koffi Olomide mama o yaza na esprit ya kosangisa bana ya Koffi Olomide mama o yaza ko comprendre pasi ya papa kozala epar kozala musika na bana na ye. La dame ici, Cindy Lecker, a se sacrifié. Aza pe jeune, aza na posa pe a ko vivre vie na yena Koffi Olomide. Mais comme aza égoïste te, aza au-delà na makambo, obino boza ko loba loba. Aza na esprit ya ko sangisa bana. Mama o ser na biso, grand ser o ser na biso mwana Koffi Olomide Minu Universe. La fille qui a déjà compris la réalité de la vie, elle sait que son père va toujours être son papa malgré quoi. A comprenant que papa naye à un moment a kosa la vie naye, a comprenant azolinga kota ba combat ya ba fertilité te, azaye pe wana na mesa baza ko partager na papa na bango. Ça fait du bien, ça fait du bien. Bato oyo baza ko finga Cindy Lecker. Bo finga ye na soni. Parce que makambo Cindy a sali, makambo Cindy a zo la kisa biso na ba réseaux sociaux na ba plateforme, eza ko la kisa kaza vraiment véritable femme. Ayebi role yako sangisa bana. C'est une femme qui protège même le cœur na motema ya Koffi Olomide. Aza ko protéger personnalité ya Koffi Olomide. Mama oyo, c'est la première fois to mona moi donc moi si o a se dépasser. A se dépasser aux ala moi si a Koffi Olomide mais en a capacité ya ko sangisa bana oyo nana ke che particulier jamais ko sala na vie na ye ba musicien baza kombio bazo le bazo bazana ba situation dramatique ya boy mais bazana basi incapable ya ko comprendre que ba papa bazana ka des fois na posa ya bana ba sanganaka mais to moni yango e pa ya Cindy Lecker. Pour l'engagement, je pense que c'est la première femme oyo na basse ba musicien a sa capacité ya ko mikitisa ne fût-ce que pour na ko pesa mobali na ye esengo sourire Koffi azo sepela za ko sekana bana
tout le monde peut faire encore grandir à Minou, Miss Univers, à l'objet. Malgré que la famille est complète, elle espère un jour que soit au sang en place et mon corps. Tout le monde a dit que ex ou maman Alia. Bino batu bozako pété ko pété pour rien surtout mamutu lokola Ariette Kajinga na bilobele zangatina mama mobimba soki oza mama te papo olongola bazemi ebele me yeba ki ubota oza déjà mama kolongola wana esala o déjà mama oyebi oza mama déception ya mibali oyo oza ko souffrir na ngoti lelo Ariette Kajinga Naebi ke eza kosala yo pasi komona mutu lokola Cindy le cœur na simplicité na ye alobaka mingi te aza na capacité ya ko gérer mobali lokola kofi olomide me yo Ariette Kajinga oleka na combien de mibali batitisa yo pena souvetement me na kati na bango nyoso mo ata mo kote akomisa yo apesa yo valeur Faso oyo kofolo mi deza ko pesa valeur ya mwasi na ye Cindy le cœur. Yango oza ko mbozo mona tout le temps Ariette Kajinga. Aza na on dirait aza ko miyo kabite c'est comme si aza mal à l'aise ko mona kofolo mi deza Cindy le cœur. A chaque fois Cindy aza ko sala likambo. A chaque fois kofolo mi deza ko apparaître na mwasi na ye ye aza ko créer li sou makambo moko boye. Mama soki ozana posa ya ndeko na ya mama na biso Alia ce n'est pas grave ozana droit ya ko soutenir ye ya ko supporter ba caprice na ye parce que bino so boza batu ya ba lomo ko boza na capacité ya ko gérer mibalité boza baba mama ya ba jalousie mama oyo Ariette Kajinga tuna nanu mama na yo ozo kumisa koleka soki nini koleka mama na yo moko soki Alia bola kisabiso mukolo oyo parce que mama aza na France wana na Poto France eza na bana ya kofi pe baza na France oye ayebi combien de fois azwata kit ya okende kome azwata kit ko kende kufanda pembeni na bana wana asolola est-ce que yekutu akindata McDonald's nde place ya mwesho okome mamutu ya memata mutu wana mutu place wana po basolola na bana ya kofi kombe baza na Poto mais bota la différence Mutu boza kokumisa kaka nzoto me moteme za kokufa. Metala mutu boza kufinga chaque jour. Meza na capacité ya kozongisa sourire na elongi ya Kofi Olomide. Kofi aza kofanda ake dine na bana ya bana na ye. Cindy aza wana avec bango. Baza kosimba na ezate ke bafande a distance. Bazo fanda place moko bango yesu baza kokominier na table moko. Grandeur ya mwasi ya ngwana. Grandeur ya mwasi ya ngwana. Tala sika, mutu oya kanisa ki sa ye kofi ya apotika la jame koza la kofi. Sa do didisto na kanisa ki sa kozi ye doke didisto, se didisto ou rien. Ya pa d'autre za fa ke nani. Mi balo baka mien vo la fin ke le commencement. Le lo kofi yo lo mide, didisto ni fwa eba ke basala abale kisa deja tana kofi yo lo mide a yebi yebi, doke kofi ya yebi didisto ni bien. So ki esali ke nata oyo, Kofia zala na tan, na mouma yako, yeba peba na misusu. Soki didisto nata obenda ni na yo, me Kofia zala ko continue ko vivre vi, azana mutu pembeni na yo, azana ko pesa ye courage, yako affronte ba difficulté po akuta na bana na ye, lelo soki Kofia zala na facilite ko presente monde entier bana na ye, Ça fait plaisir na biso batutozo linga Kofi Olomide attaquer légende attaquer monument un homme respectueux ibiso tozo se pela komona ke enfin naba oyo totikala komona te toyoka te Kofi Olomide comme ayebi ke aza personne publique batomona déjà bana na na poto ezana batu bakanga ba photo ko bimisa bango bana mabe mais le monsieur là avec tout ce qu'il a aza na esprit ya kosangisa bana surtout soki ozape na mwasi ya bien ndenge balobaka qui trouve une femme trouve le bonheur le loko fi c'est comme si Kofi azalaki na ba copine azalaki na ba site azalaka na kaka mais le lo soki tozo mona bonheur ya Kofi Olomide
aleini aza kosangisa bana de partout. Chaque mwana malgré que bazana ba mama différente bango tout baza capable ko kutana juste pour na honorer papa na bango. Force wana pe nyonso ezo kende ba gloire wana ba louange wana nyonso ezo kende pe na maboko ya Cindy Lecker, parce que na absence ya Cindy Lecker pendant que Cindy azala kite ko fia tika la jamais ko sangisa bana boko kutana na bana pendant alia ba moment ya alia pe pembeni ya kufi olomide totika la jamais komona ba réconciliation ya boy. Mais il a fallu une personne, il a fallu une dame qui a des nerfs, une femme qui réfléchit bien, une femme qui sait ba désir ya mobali. Il fallait qu'il y ait un jour qu'au fur et à mesure à côté na na moi si ya ba caractère wana na ya ba compétence wana yango bozomo na depuis que qu'au fur et à mesure à kangamana moi si na est Cindy Lecker agbe pa olomide qu'au fur et à mesure à comment mutier singo ba sorti na bango kofi azo yoka somnité ko embrasser na public azo yoka somnité ko pese ba câlin parce que d'abord elle c'est une femme aussi battante. Nani oyo Cindy Lecker aza une femme battante, femme moderne aza ko bunda na côté de Koffi Olomide na ndenge ya carrière na bango ya musique et puis na ndenge ya foyer pe. Donc la femme ici aza ko jouer double musala côté musique aza ko apporter quelque chose de plus côté foyer pe azotika la kaka mwasi ya Koffi te mais aza akomi mama ya batu ebele. Une femme qui sait comment vraiment respecter son homme na ba capacité nyonso ya mobali yango ngana za ko souhaiter toujours bonne chance na foyer ya Koffi Olomide, bonne continuité, bonne chance na na Koffi Olomide na ndenge azwaki mwasi oyo aza ko comprendre ba besoin na ba désir ya mwana mobali. Donc ça nous fait du bien biso komona Koffi Olomide na kati ya ba sourire na kati ya esengo. En tout cas ça fait du bien. Ponanga moi parti à vidéo na ngai na sala kaka pona ko encourager comportement ya boye to mona yango penza penza na ba musicien te même mutu oyo aza na ba même situation catastrophique ya boye ezande ko na biso fali pupa. Fali pupa ayeko bala moi aza na moi donc na copine oyo aza na ba comportement ya alia ye ezaka ka ye na babatu na yo ye aboti azobosa na ke papa aza na ba, na bana libanda pe bana mususu olia kosangisa ye aza na tandasi ya ko diviser kaka yango bozomona e, na suka toujours eko komela alia mabe ya kanisa ki aganyaki musala aganyaki comportement wana akanisa ki comportement wana ezalaki bien et se pesa ki Koffi Olomide mais ezali kobosa na ke na kati kuna Koffi lete blessé. Na minute yo pe fali azalaka blessé na ndenge azalaka musika na bana. Un jour mukola ko lingala na lokolo ya Koffi Olomide parce que ye deja aza mwana ya Koffi. Mukola ko décider a kende na bandenge ya Koffi. Je suis sûr et certain oyo aza neti copine na ye na minute yo nani oso ki ketchup ako regreter ko ko situka. Fali pupa a komi na suka aza na akozala na posa un jour asangisa pe bana boye bana baza pe na posa ya papa. Donc ngana okota na makambo wana penza penza mingi te eloko na pesele bino lelo. Je pense que bo comprendre mutu lokolo arete ka jinga amata akita famille ya Koffi Olomide eko changer te Koffi akotika la toujours Koffi Olomide Cindy pia kozala toujours Cindy Lecker agbe pa Olomide na mutu na bino Gilmas. Oya ko se plan émission encore une fois boti la nga ba j'aime ba like ba commentaire ça dépend ndenge bozali et puis merci na bino ba tout bozuita ko s'abonner na chaîne na nga ya Chronique du Net TV. On se revoit très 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 bientôt dans na carte émission mususu. À plus.